temps. Asala nyonso po toza bato mesengo. Parce que na remarqué tant ma bengio au lieu d'être sur place au longwe wana auquel tu m'as permis de bando répondre. Ah papa, quoi boité raison des accords déconner. Quelle raison? Non, puisque benga ki liboso ekati. Parce que deuxième fois tant ayo benga na comprenait que raison en chambre zo bien comment on a bien makit. La remarqué que ozo soanaye ozo seka. Oh mais est-ce que camarade nangate? Camarade à moi sur ton mobile. Emily abenganga mingi na Lyon. Mimi bazala pena ya si tout ce bakutani kuna. Soit yo somba ba marchandise na yeto ba cassette ba théâtre na Belgique. Mon a luki ya si tout. Ya za mimi so mona benga bon ninga tonga. Est-ce que c'est commissionnaire na note? Non si parce que bino o bando bakande wana soki Emily soki nani. Nzokande ezana kande ngwana. Au bandali bosso pour la ressource marchandise. Non, c'est malgré commis. Oh, c'est-à-dire. Non. Vous avez confiance dans la terre. Vous avez comme une banne. Vous avez confiance. Cela n'exclut pas le contrôle. Le contrôle, hein? Je sais. Il y a un toki. Oui, puis que Sarah, c'est tout à fait normal sur la toki. Parce que chaque fois quand je pense à toi, n'a habité. Nous avons surtout. On dirait que quand tu s'en ailles dans la chaudière, après tu vas bien. Mais la maille. Le beau bon nom. Bon, il a bien, hein? Oui, qui conseille. Sarah, oui, que tu sais que si tu sois na nyoka, ata museleketa aleki ako kimambangwa. Oui, que soit na ebe kozwa ki ondenge wana na ngana paso ebo solola. Au moins tu tika portable na ngai ndenge za wana ta soki sonné koko yamba na yo c'est pas un problème. Na ni loko na bombe na ko. Boyo na ngai ono simba ta mususu soti. Diyo nani? Wana kisheni na ngai. Pardon, ukanisa mama ndenge wana zakati. Azati uza point final. Sarah, ngai naki lokola kayina. Mon kayina comme on peut payer, ils ont tourbillonné, ils ont kende partout. Mais na yo au vendisi ngai. Tu vois, na rola na garage. Hein? Yimoko yebi. Mais lilo au kotisi ngai na ndako na komi mutu,
soki bamingi batala nga baye kotala nga awa na kati ya ndako nabosanaki baparent nabosanaki mare na nga nabosanaki bana na nga batikala nga na mboka des années mais yo oke ozwi bango oye na bango tia awa boye yango nayebi te moni kobanga na ngai ke na apprendre lelo sara to na mutu moko boye nayebi te soki nakomiboma soki na te kofi mpona wana kitisa motema kuna nga naza te naoluka nini naoluka nini oyo opesaka nga to mobali akoopesa mwasi oyo opesaka nga te mbongo plaisir nini engagement oyo mpona nga eza sérieux c'est pour la vie kofi ozwa ndeni nalongwa awa naketi na mboka nakezwa bana na mama mpona ya osala bango aventure bana wana naoconsidere bango lokola bana na nga na boti mpo so ye mpe nazalaki fille moko nakokobota na ba 13 ans 14 ans nakobota kari nakobota turbo baza bana nga na boti nakosala bango aventure te chérie et puis comment na remercier ndeni c'est mon devoir nasali kaka devoir na ngai yango justement na réfléchisaki omoni ape ndako eza moke bon chambre salon ezalaki juste pour nous deux sikoyo tokomi na famille maman est là les enfants sont là et puis baza mikolo alors nga namonaki ndenge Karine baolala na salon na turbo moni mwana mwasi akoolala na butu bwatombo likolo c'est pas bien et puis par respect à maman nde biso tomisana kobima ntongo bazoblige balamuka même si pongi esili te moi ça me gêne alors ndenge ecoïncidaki mpe chantier esili bon presque pour en tout cas batravaux à finissage etikali kaka libanda mais na kati déjà ça va lobby bazako batiaki peinture et puis bon bameuble mpe sekomaki non nakotisaki yango mpe déjà bon nga nayebaki ke nde tosololaki na ya situ ezalaki batia balocataire comme ça maman amekana okolashe ngai mpe na makambo ya gérance ya boutique bon naye omona curieusement ye mosu na poko aye kobenga ngai non leo na ntongo abengi nga ayebisi ngai ke na kotia balocataire nde ndako ya meublé bareprendre soin nango te peut-être bayobebisa bakiti et tout ye mo mpe kokanisa ke nde pa komi na baprojet akobanda mpe koya afutela baflat ezala bien te apropose ngai naki efanda kuna mais ayebi ke na vivana na mobali et tout donc novanda kuna yo moko ngai natika non moni te na bandi oyebisa o nanu mpona bana ngai vraiment namoni yango opportunité moko ya bien mpona bana kuna eza 4 chambres non préféré toke kuna comme ça tirobo aza na chambre na ye Karine na chambre na ye mama aza na chambre na ye biso na chambre est-ce que bandikono baosalanga problème te parce que bon yo nazo comprendre na ngai nayebi motema monene oza nango mais eza surtout sœur na yo azaka kadi pembe lokwa ndundu wana na mère na yo est-ce que baosalanga baproblème te ndako eza ya ye asito ngai momu natongi yango na mayele na ngai na makasi na ngai epuis mbongo ya ye asito eza mbongo na ngai ye moko nde alobi nanaki efanda kuna eza teke ngai nde muna okende de toutes les façons makambo ngai tosolana na ya situ bayebi yango te etali bango mpe te nayebi na ngai oza na bamauvais souvenir wana mambo ya mutuka etu etu nayebisaki obosana bosana makambo wana vraiment kotenir yango koprendre yango en compte te puisque na bafamille nyonso ezala nango ka ndenge wana ezala nango ka ndenge wana bon ye moko mokolo biloko akipaa na ye te. Elle a confiance en moi, c'est ma soeur, c'est tout. Et chérie, dis-moi quoi. Dis-moi t'es. Ah, dis-moi non, il s'en dit. Mais si. You can see, pas non, on a oublié l'eau. On a oublié, hein?
Soko wandu wangu na mwenye bimisi wa poso wangu wapeme pembe likolo. Wana ibele. Ukamati mbile, uche itoki. Soko mwoni mbile itoki ukamati ututi yangu. Tia musaka na sensa. Kasi. Kamata maya wandu wana usopa. Ukamati ali. Uche kaka. Mama sikoba poso wana toli waka bon. Ezala kakitoko. Musaka wana nyoso to ekubungisa yangu uyebate. Alelo wana kucha tumande soko to yoza mwasi. Soko itoki alisiri na. Kasi mama ngaya kudiao na makemba. Makemba bizai. Ngane bali bosona liango ya bon. Ezala kakitoko. Mais ça na mone compliqué na bengi. Biso na mbuka babeka onze ikaya. Hata mutani kukabate. Akukabila yongo kaka libenya tena sana. Nuye. Bonjour. D'accord. Maman, papa, yo va le retour. Moi, classe Nabiso, camarade Nana. Combonne miracle. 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 Mais yango na pasa limpembe ko biso to benga ngamba tampembe miracle. Miracle. Milatre te bikamo. Miracle. Sika kwa binga ndinga dili kwa. Moi c'est kitoko. Maman ça. Azali kuna na cuisine. Bon yo vandi télévision ya kokanga bani kureza te. Ikata ni kaka shika shiko. Tangu bila kuza kukota yango pesa kukata. Nazo ya. D'accord. Ndenge niyo. Kimia kwa. Mama zali mala. Uvanda nie. Uzali mwasi kitoko. Ukuzwa mubadi kitoko oya kufandisa yo kimia. Uzakuyuka. Merci. Landa mubulu wana te. Merci. Mwana mwasi soka vwani nda ndako dipala luzitu. Yo ndeko zali wana soko za kutanga kalasi. Kalasi za kukumisa batu ba ministre. Biso tangu ya kala bazali kudinga tutanga te kaka kusala bila. Kubala za kubala yo kaka soko za makasi na bilanga. Soko za na makasi na bilanga te. Kubala te. Mama kisha sawa sana bila te. Bonjour maman. Neza kupesa ye toli. Gloria Ngolo. Gloria Ngolo koleki na ngai aza na Londres. Nasuna yana ngaswaza kata Bruxelles. Safishi. Ah. Ngana na bande kona ngana poto. Nazala Maître. Donc depuis le tigre qui est car oyo, non non vidéo on kate. Maître, car c'est là on a quand joint à collecteur assez, on a d'échappement et puis de démarrer ma sollicite. Bon. Et puis ma TP qui lance kaka 1.3. Vous allez mon makasi kaka yo. De brinch. Boulot ata boulot moko ya muke. Na na la kisayo. Boulot soki ngai na kobeta beta ngudada evide nango. Bodolino, pardon. Maître, pardon maître. mécanique ngwe beba. Oui, mécanique on so so salon ka bo bon maintenant ba boulot. Moi ça non donc sikoyo ngane na olection musala na olection mabe yo olingolo bala ngai olingo manke ngai alobi mabe ta bodolino tika ta obita yo na kolimu sa 3 jours kobima te yo de brinch oh na yaki na lakisa yo ta tete lokwa wenza moni gambela oyo hein turbo mwana nga mobali oui on a tigaka oh madame akino kozwa yaki na ye ah kola est grand garçon oui siko na ye na ye aux en disposition na yo Bon. Botanga la classe moko. Azala pe mai. Makasi. Kali ni na mboga bayele. On appelle Maëlle Kasi. Maman va bien. Ça va très bien. Papa bazali. Bon papa azali. Akufa. Akufa te azali. Aza en voyage. Ndaku siko wapi? Toza na Bandal. Na Bandal.
C'est bien. On s'appelle Koyeba. Comment vous venez nani? Miracle, hein? Ah. Ça va, vous tamboulera bien, hein? Puis ça m'a un conseil, hein? Oui, ça plus que famille, maman. Maman, coulezo. Na moni kasa kuma luka makala. Ya fanda cause à l'aise, vraiment fait comme chez toi. Merci. Hein? Kasi tout bon ngisa na tala. Quelle la copine na yo même jamais là ou quoi? Hein? Maman. Maman, on a plus na makala. Miracle. Coca to fanta. Na saka. Oui, bah ça va bien longa melade. Coca là, il coca. Maman. Eh mon kaso yo tala. Na tala bilogo. Kasi na te déjà tomate biloko nyonso ndenge olobaki na mosaka kasi na mboka polambaki yango kaka te mama kasi bandimaki bato bandimaki soko ndimi ya lelo bienge wane na sur nakuya kotala tali mbeba mwandwa Wala babwa koko wana. nabwa koko na mboko za kolia yango Yango. nadingaka yango yo za kolia yango te Na banda kolia yango ato comme na kin misonite. Petit pois. mama Petit pour comme le Rwanda. ukumeka yango biso bamateke tobengaka yango kaka wana kitoko Non, yo la ça va là-bas. sikoyo kaka oza kumeka te sokumeki yango biso na mateke tobengaka yango nzei kaya ata moto akabaka te soki alambi misuni aza kopimela yo kasi soki alambi nani wana tala nzonga mine mtulamba mosusu totyaka makemba na kati babengaka yango bitoto sinamelaki Koka obela. mokoko mwaye te eza kolunza awa mwaye te sitikoto ebolimatisme pasi Limatisme. Limatisme na makolo na mkongo te. Aloba hemorrhoïde koloba rhumatisme te. yango ntango na bana bino lokwa batoka basoko mutu osaka na ngai te bomoni mwana ngai ozwi très bien yoka ngai maître de prince na biboye natie ye na disposition na yo yo moto banda koinitie ye petit à petit nabi koforce ete kobriske ete kogangela mpe makasi te mais soki eza na baproblème oyebisa ngai mais maître oyebi keza ndenge loi bulu esengeli oui kozwa blessage apesanga na lataka si blessage wapesa blessage zelo ozokoya bien turbo ye azali chef ya garage awa boye après nga eza ye nyonso akoloba na yo il faut yoka ye toyokani ye et en plus ndongo oye awa boye soki moto aye na voiture na ye atiki to abosani eloko na ye to mbongo na ye to nini yo omoni yango olongoli opesi na chef ya garage soki moto wana aye ozongiseli ye na awa boye eloko ya bato ebungaka te oyoki ngai et puis bakota suka bino fo bocomprendre que non aza mwana mvwama il faut ere moko mpe mwa baluzitu mpe ezalaka bien que ayekola bulo bien sûr mais faut oyeba ke aza lifanto ya mvwama bomaka moto mpo ayeba bulo j'espère que sokompila esoko muntu oza na salopete mosusu kende opesa ye bongo bobanda maître nanga natuna asali baklasse nini na mboka Bagagner. Ngam tu na gagné bagagné. So na gagné ndé na bandé Ah, s'il te plaît ma chérie. Bon. Ezanine. Ni ne comprendre te. Zana kanga. Lobaka nazoka. Ni ne comprendre te. Yo zo beta lo ba jeune na nazokanga nde nazokanga ozomona teke nazokanga yo pe ta chikolikola koloba nona eza simple ande balobi ke non ordinateur nde tozaki no ordinateur eza na deux parties partie visible na partie invisible donc il faut que non ntango ozosomba ordinateur il faut vérifier que carte mère na yo eza en bon état et puis eza de bonne qualité et lo kaliboso ba vérifier ka yango po soki yango eza penza bien te donc machine au somba eza vraiment ah yo expliquer mon profil
Na comprendre professeur na besoin na te soki ka na tuni eloko on dit na fingi akuba ndo tombo na ibate to ya ninga na ye et puis deuxièmement dans ce babino que non différence aussi la différence entre mémoire cache na temps na kaye nanga donc engelo bana kaka eloko moko donc et troublé na okutu yote mais nyonso ebi que non eza ba mémoire obi que so ba komi RAM eni koloba random access memory donc où est la mémoire vive mémoire on est enregistré hein donc et ça là na lecture na écriture mbala moko mais ROM eni koloba read only memory donc yango mémoire morte yango kaka so salika l'écriture des yango ezala te que non au ça l'écriture ça la lecture mbala moko Karine, pardon. Baki na mo mote. Nicolo fait Voilà. Nazolu kamo kuna. Abenyo Tunio. Tant est que non, Nicolo tout le monde a été abi ils ont camarade abi Roger Mombazo Luko, tu n'as pas idée. Ozon téléphone non, ils ont les papiers. Téléphone na izolika. Luka ya mo neti courant so ekei tam so décharger mais téléphone na izolika. Encore qui chasse au peine à ma pamba. On a ba délestage. Turbo. Azate hein. Bon, Karine. Papa. Ce qui m'a marié, dans la course moko, il faut na sala, il faut nous dépanner Jeep moko na Mbinza, hein? Na sene bamba nango na garage balingite ba yuka na koma kuna. Donc peut-être nango koma na moi retard, hein? Oui, c'est maman. Hein? Mais papa. Oui. S'il te plaît. Encore on dépose un camarade dans la bandale. On le cap par bandale, le ticket et puis on continue. Non, problème, mais ça. Qu'est-ce que ça? Transport, c'est commis. Un votre transport, les a pas. Non, ma fille, il n'y a pas de problème. Non, on a quoi déposer. On a déposé et puis il y a l'équipe. T'en fais pas. Bon alors, Nazara, en tout cas. Aïe, aïe. Moi, et je te répondrai. Je t'annoncerai des grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas, car ainsi parle l'Éternel, les dieux d'Israël, sur les maisons de cette ville et sur les maisons des rois de Juda. Car ainsi parle l'Éternel, les dieux d'Israël, sur les nations de cette ville et sur les yango yo sala ka ba bible ota ata moninga ta na ko ya balabala boyete banda abimaki ya nano yete hein. Ah maman, même quand je médite il faut déranger ngai. Ah tika na makelele wana na kakache ni tika na mwana lambela nga mwana ko ko sala ka boy kwani na lobi fanda kuna yo okoko kipe mama papa na yote kwa namba ngana mwa musana bino. La Bible déclare femme soyez soumise. Maman, nous connaissons l'auto sa papa. Yo za soumise pas papa na yote hein. Soumise. Maman, la Bible dit encore, qui trouve une femme trouve le bonheur. Trouve le bonheur. Le bonheur, on a combien? Attention, maman. Ça, là, moi, le qu'on a qu'elle a réunion. Même s'il est négligé, il aura des couleurs. Si comme moi, na samba, la Bible na ye, et puis, na lobby, bamikanda ka yo moto zo ya na ba désordre na lobaki mikanda ezala ba wana kati nana sina changer ndako yo ezala ndenge mosusu yo zo kusela nga ndenge mosusu tika kuna na lingite kendo vanda kuna tika makele akenda renyo kwa mama yo na monyo yo kakate ni ndire vraiment mimi uzaka makele
Na yeye na kuti pa. Yozo na papa na tika makiri kuna mama. Papa boni. Ni chérie. Oye ki pio fanya ngolo. Kaza na ni mama so journal leze ngai. Nous nanga agence na 24 ans no ya boye Violet dinganga bengi ngai. Ma chérie quelle agence. Biloko no yé. Ya solo. Mama na sisi kutu wana te. Fani kupumba wana benga na leki ne tanya kupumba. Bana nde na linga ba bana basala ngaba. Ifo mona koli. Bango te basimba France na maboko te. Mais ifo mona koli bana na basala linga mama bilamba. Batile na metrage na kati. Ya solo. Mama tika. Tabe bakoko. Papa. Mama ngana zana posa na nzalia na kele ni toilette. Yango na lobi Kasi mama pesa papa biloko. Boni boy. Biloko nini na pesa ye? Bola bete. Apesa imbongo. Boni boy ba pendi mwana te. Papa pesa nini? Mbongo na pesa ke Cecilie. Apesa ne mbongo. Boni boy ko. Ulukana bona Pirate biloko za. Kende kuna kende na kuvanda kuna. Makamono na utasi. Mama boy pete mama boni boy. Boni boy ko. Tiko sabunga. Yoko zala ka zoba na ndako libala boy. Boni boy. Wana papa na ngati. Bon siko na salia nini? Na salia nini? Papa na mina na salia nini? Pirate papa biloko so ebelo til papa linga bima na ye. Mama mzabando lamba. Na ebite makoso oso eza ya Chine. Soki eza ya Brazil so ya ndeni depuis akina moto. Bobima. Bobima. Ah mama malembe. Babima to ko sola siba. Yebisa yo soki ebimi zwa papier ya pembe tia vandela. Já clignoté. Pronto, apesi po. Aye, kagi frère. Malaki wa nini oyo ondiri nazobota bato ya diabete babesana na bakisi na bango moko oyo ayoti lelo kisi balakisa yo osalaka te kele kokwata kitengi ya pembe ovandela eke ojonga ndako ezangaka problème te biloko so ituka eza pasi nabaka yo poussière yango pisanga kusin wana uboni mpe boye tombola makolo kuna na kiti tia makolo likolo ya kiti tia makolo likolo awa nzambe kwani maladi ya boye ko papa nazokozolela estce si bobengi ya site boyebiseke ndako na ye batongaka mpo batia balocataire bafutaka baninga bakoma kosala flat bana poto ye azwi mobali ondie mobali yango oyo ndoloma oyo ake kotia na ndako yo zakari bababaso obengi ye te malamu mpona kobenga ndenge tata na yo alali boye ya maladi obengaka te be na ngai ezosala nga nde pasi bakendaki nokuna ezosala nga pasi yaya bima na baivermiyo ezotanga ye ya milati biloko malili mpo aluka mbongo ezabia na biso kuna yozalaka na ye yango mpona nostalgie olobi te ngai nde nazoka pasi ya sapo ya ngai ndenge naza boye nazala na kishasa mais nazalaka sous-informé ere nyonso na makambo ezoleka na poto bazokonforme nga sous-informé awa biso boye awa boye yo nyonso sola lui bakokalingela omelekiti yo na moi ndenge okendaka nga soki bato bamonaka yo nasopeli yo nano omelekiti comme ça wilo wa magasinaka wana yebaki ndako wana ya mobali ndenake kobimisa bango nyonso kobanda na tata na ye sara na ye bana wana auti kokuwa na mboka bandoki nde nabimisi bango ngai ye nazozela mbongo nakobenga police interpol baya kobengana bango nyonso na ndako kuna mama na usilika so na nena isoke na oloba pe sute la femme sage bâtit sa maison, mais l'essentiel la paix. Ils ont attaqué conseil à chaque banda kuna te mama bopete takobeta yo eh mama monika kokono mama usa mabe solo ko papa mama banda mobali sori amone yo akomone la vraiment abando sa bisa mama non ça n'est pas carré tanto sisiko na bimati mbamuko nabi nazokende papa bango balinga pe abima kari nabi te papa soko depose copine nanga na nzela nani na banda lokozokende so
monga fula ngana bana ngapite na matana ngati papa ngo non y a pas de problème na qui déposer na masi na ngapi nzela nzela papa ngo gentil to so na so pe bien asinga bino lokwa nga babenga vite mona ke tiko ti banda les ates kitana toi aux attaques maman apesinga mbo tu na combien apesinga $30 $30 te $300 apesinga $300 na after transport olongaka victoire ti banda akabinga pamba na isi papa nazanga iloko kosomba te asinga non ma fille zwana ka $300 maman papa mon très gentil ah non mwana banano findeki hata mwezi maman kamni zulu balanga papa batomkolo ngake pinemi mwana ngato mbuka na boye maman apesinga $300 lobina makambo nana ngebiso makambo ya vina yoko bonga na vina ngana chaka moteme pana na chaka moteme pa pirate pona yebia wa fortune zalia we vande wana nzoto ozoka mama kamni zulu balanga mama moto akabiloka 300 ya pamba apesinga na mbongo mwana ngafana nanye moto ambongo amoninga nayo mwana ngakolalisa miso te mwana ngai yuka to sabusanga madilo mama papa batayisinga luta pesinga ka $300 yango $300 rebele boye mama yotika moto wana ya solo nzambe ya bakoko matu sabo bansanga solo nzambe ya bakoko mama siko yo lubinga sa papa batu asa papa mbatu lubana salini yo landa mbeko ngana zopesa yo luba umuni papa ndenga zali eske za pamba na vandi sa moni mbongo nyoso ngana zwa mbongo nyoso passion ngai mama yo bibisa papa na bibisa te na bongisa ne makamu na biso na yo na papa papa umbani ngati na bibisi na sajeni mama yo papa shini papa mtozaka ni matata okumani kabuyi mama tika mibali fo bongo umone mbani ndenge banyokola basi siko mama lubana umone mama legi no ndenge azali banda ndenge basala sala ye na mobali yango ne pesa ngai mayele na sala bongo yo pe bozala bongo na kitoko mama ndenga na bota yo landa kitoko mama mobali sakana na yo yote kusaka na mobali wana zana mbongo muda peso 300 mbo ya pamba ya transport eso mona amuda baron alors ngai faut na travailler yo mwana o travailler okomza wa papa te ukuma lokwa papa te boni yo nde lero ukene mba mibale kuna il faut banda kufina eliso utalaka ba mona yo te il faut banda kufina eliso nazo peso mwa biloko moko pakoli na matama upakoli na nzote awa na tolo pakoli awa na bafesi omona ninga banolanda okuma kalwa ngai na liboka te zotunta ye alembi pete nyoso yo kusenga azopesa kaka azopesa wana biso tozobongisa oloba ne pasome bisa ndako na fili uzomona ndako mona pembeni na flavor na mama soko mona ndako na sino sanese tata mama banda kwe ndako nde makambo kolalisa miso ezate makambo fanda boyo kino fanda kuna ondire ozoboya makambo na ngai ezate yoso mona papa no tendenga vanda ngalo kokate yesu kokate na wapi kaka wana ndako panga nazali okokate mama pardon makasi pardon mama ngana zanga yo pe fozala yo mama ya bible wana tutike na bible na ye mama didi mama Pierrette kama ni mama didi atikana na bible na ye yozela baninga basoma kata mama mafuta ya suki yete kaka dule basombi bakali kama kambo wana yo soki bakoloba likambo na sala yo kako dise ba woni pasi ndesili wewe ko luka pasi esili yo na kipaki ete hemorrhoid esili mwana na yo akui moto atiena ndako sala zuba to atiena ndako bablo betela yo kaka maboko si ngala ko mama oyibi ke age se poussani des fois ko ganga tout maman c'est pas bien ala kaka wana ko ya kitoko te ko beli obenga ngate maladi yangu ya hemorrhoid mama suki fande oui dango ti so ko okinde klaxone kuna talo tikanjere bima mama fanda tobotami na famille moko tobotami na famille moto muto osaba fe omoni kolembi osede moninga mosusu oyo mwana mosala ozoyibi tadama na ye osede moninga mosusu okonyatangana makasi boyo kwa likambo ngo boyo papa fanda te mwana mosala ozoyibi tadama na ye mwana mosala te bongo tie kaka liboso na ngai ndenge nani kasi bokilo na ngao na kendo zana
Ah, Bokilo. bébé. Ah, ya Soroko. Maman, mon babiloba, lobana, wana. Il faut changer. Faut mon appel que vous êtes devant mon paya, vous na papa ya changer. Lelo na changer kaka sikoyo na ko changer. Zana ko lakisa yo ndenge na bongo. Mama, ya pasi ya. Yo Bokilo. Bokilo. Ya nani ya wana ndako? Ya bino na sala. Mwana malamu Bokilo langa sala. Ayikuzwanga na mbuka. Mwana nanga mubadi banda yake hawa bui. Aza kukipe ngaite. Kasi mama. Vraiment beaucoup le mwana malamu ayikuzwanga kuna tuyaki na bana. Mama nalobi na yokanga. Nalobi na yokanga. Yo Bokilo oyo ngai wana yo zala Bokilo nanga. Yo yaka ko bala mwasi na ndako. Kasi dibala izala kaka ndenge wana malembe. Ngana lesa yo mwono nanga ako yiba mbongo na ndako po lesa ka mwono na yo mécanicien. Okata soni te vraiment. Mwono nanga alesa mobali ndako wana bovandi boyebi kono nango. Ouais, te mais pour ndako wana sala dongo na ngo ndako wana eza ndako ya mwana nanga yana. Mama Mama ndako ya wana ayane lokote. Ndako ya sala ezali ya mwana nanga. Mama yaka toke. Mwana na yo ako na yo mobali. Mama imoka. Papa, pesa moi sina oko. Okata na yo bilanga te. Mama la rien moi comment okanga. Ouais, boma. Okata bilanga te. Oyo kofana na ndako ya bato. Mama levo. Nani levo nani? Bopesa mama kisi amela. Na ndako na bato yo kende kofana. Bopesa kisi amela la. Bato ya pasi. Mouti mboka. Mouti Mouti ba Kongo na mouti Kongale. Ba Kongo boya kana bino na bisi moko 2500. Na toka bona tongo zu transport de Sala bimala famille ya mobali na yo. Ekumba kumba. Kadi pesa mama na okisi. Bilokota. Boni. Lokota bato na Bakongo, bilokota lokota. Aka kolokota fami mo bi. Ayena na yamela ko yote. Ngana mela kisi. Ngana me. Yaka mama, yaka. Bame mangai, bame mayonda na hospital. Bato ya pasi bato anjala. Sala ko pima lokola yende bobi na dawo. Ah, iyenga nini? Bani ko lunga wana. Tikaye. Babo. Yo pe. Okota na mabona tena ni moza lokola. Lokola ni babundi kakatumba. Tena ninga seka ngame sika lokola kiboki ya. Bato nyosa kingo. Oh, lunga wana di yo no. Ndakwana ya Sara. Ndako babaki batalo kate. Bafuta biso bangu. Misio kuna mtu ya liboma kior. Anga mtu ya liboma ha. Kior. Ayonde assassin. Kior. Amiyibi. Tata na mwana miyibi. Yo nini boka jour wana ofutaki. Oh, mais oui, et pas même. Oui. Ate. Yondo zo bosana. Jour wana ngana bayaki mtu. Ate ona bayaki wana opeyaki. Même tout ko na sala yango take ya wai. Ah boni air mo avant ko faisait au salimo exercice na yo. Donc le mouvement du haut en bas. Le mouvement du haut en bas. Bah, d'accord. Avant de commencer, tu ne pas mère, deux bières. Tata, ma petite, ma petite, ma petite, vraiment. Na ota. Eh, dis, Bruno, yaga. La benga qui on a pris oyo, autant na ben vous allez courir. Mais yo gande ni finalement. La benga na banana ko on a pris car wana kuna. Asa tinaki okuna ben tinaki awa boy. Mais yo pesa ka bakari. Di sala na no boy. Merci. Hein? Bodolino. Ouais. Donc, ndenge liboye. Bon. Celui qui t'a vidé, hein? Ouais. Tu as comment? Et pas mal, on a deux bières, hein? Ouais. Après, tu quittes na siège. Ah! Non, oui, mais donc tu as la masse dans le rôle yo. Cette fois-ci, qui m'a dit? C'est là qui m'a dit. Oui, c'est qu'on a la yo tu as fait ta danse. Au quoi il me couche? Bodolino. Ah, qui m'a dit? Il y a l'action de mon combat me coucher. Ah, le gars. Ah. Non. Donc, yo balo banana yo chaque fois, ceux qui balo bino avant ko tabani. Toto katanga mama. Ndeko Moïse Katumbi, tala baten tous les fans le rôle à moi à 6 mois, le rôle à bébé 6 mois. Maman tala souke le mal le rôle à moi na mundele souke là. Depuis 25 ans, tu es Mais faut-il on a bon c'est ce qu'on a bon il est nécessité. Mira. Et puis nous avons ba sankarano na ngaite. So yela ko senga ka ye ngaite. Mtoto katanga. Webi ke face na ona colère e bala na te. Mais ça mo na kende. Mais reso pa. Laisse-le pardon na ngaite OK. Reso pa o mais. Ah. Yo vraiment mi boy na ba colère. Ça mo na kende. Mais nem c'est que tu ce qu'on a pas pesi un bon hotel.
ozomona bien que voiture on tozobongisa nani bafuti te na mpeso mbongo ndeni yo mona mo sebe explication mais ça mon akende mais nani jusque là attends bon polo comment boxer zéro attends yo mongo eza mbongo ya bapièce ya mais tala balare wana ko normalement eza balare ndenge na simbisaki te wana pena na ndenge faute balare oyo eza mbongo bapesaki balare oyo il faut somba pompa oyo ya BMW wana omoni 200 ekokite faut basenga sur 250 mira pardon tikila ngango soki okende yango kona yango aza maître mais bongo okanisa ngai te mira tame fukama makonyo sombale tikala mira bon pardon mais oaza mobali te mais il faut nous tiens merci ma pompe bon mukolo dipona za maître oaza patron ko fuka misebo ete mais yezo sopa ete mira donc yo lingi ngana kinde makala wakovya telema nanu ko aboni babuzo zonga yo zo comprendre bien yo bozo comprendre que mon ko fuka misote na bazonga zonga ya kofuka makopi zonga mais l'esprit ni yo esprit nango pona yo mira pardon na pourquoi non peso bon sengaki mais sikoyo il faut nous sommes maître c'est sûr na soka pesika mon na yo mon na ngai 17h30 mais boni pe boy maître te oui osala potalanga kutu te na kutu te te ponga tanga na rolingisa omoni osangi yo te boni boy ko ya après to alungana pe bolole bo finisa bayaya tu yo yo mto tindia makenga enoka kotinda mo te zaona boni boy ko comment que ça que ça musa waza prêtre mnonge so que ça musa bon zonga ya kufuka mazonga afuka mate d'abord ba afuta afuka mate ya telema afuka mate na epio afuka mate mais bien afuka mate afuka mate chauffer, mais chauffer vite. Bon, ben là, on kati, on boit l'ia naï. Tu vois l'ia naï, tu vois c'est bien qui parle naï. Attends, il y a l'ia naï au kati. Vanine, 2 jours on a mon ici pour Zolia, Zanine. Non, non, ma prière. L'ia naï, ça qui est chauffé, na bossa naki. Tant on a fait l'ia naï au kanisa. Maman, non, moi, mon kete. Mutu aza jeune ayebaka aza na jeune akolia te eza te otindinga na chauffe biloko nsima olingi so kolia te so lelo obosanaki lobi so obosanaki te sabo ntango oka wana ntina na lutu nazoya nafiniki yango na date ya office. Bonjour. Mais Sarah, natikaki chemise wana obaki que otika kolipa sango. Maintenant nazongi chemise ezaka ndenge wana. Chemise ni yotikaki. Non, ya bleu. Tokoma na kokoma kamba mona chemise na orepasi yango kaka. Mais parce que il faut na bimasiko boy. Bazo zela ngai. Lisusu. Kofi. Kanisa bisika touti. 2 jours yango olalanda kote. Nazali akutupongi eza te. Nazali kolala te, je m'inquiétais na éviter soki bikamni na elio. Na bengi yo ba téléphone na yo ete. Na bengi petit wana ya garage, abi yaki naona musala uza bien.
Problème nini? Nasali nini? Avant cela, nous connaissons les cas qui ont un house. On peut les suivre pratiquement. Vous avez suivi à Maléo. Finalement, c'est quoi ça là? Donc, là, nous avons la classe, on va nous connaître la classe. On a pas besoin de la classe. Alors, oui, bon, on te confie. Et ça, devoir, on a veillé sur nous, on peut veiller sur l'ail. Tout ça. Et pas à turbo, au final, au Lobanin. Turbo, on a un garage. Quand on a un pour papa, là, il a un côté. Pour l'éducation, les fils qui l'éducation à bas. Donc, et pas là, on kende, ton ça, ça là, il faut même ce turbo. Ou bien il y a un turbo. Non, c'est un atout quand même. Non, on dirait tout ça parce que tu as dit que il y a sœur nayo. Hein? Prétexte. Non, ah bon? Au moins il y a prétexte. C'est parce que le quoi n'a quitté, n'a pas mis ça là pour ça là et pour nayo non. Dans ces cas, il faut tout le monde. Mais c'est si quoi il faut que ça qui il y a non, peut-être non, on s'en a pas de reproche. On a contrôler. Tout à fait normal pour non, c'est pas normal. Naza Mukolo, Naza responsable, Naza sur l'acte qu'on a posé. Et c'est pas que on va nous contrôler, et l'autre est nous tourner, qu'on fait la kiwa. Dans ce cas, je dois partir. Et je te préviens. Dès la journée, n'a pas ça, commissionnaire. Oui, non, ça je non, qui est dans l'église. J'arrête. L'air, 16h déjà. On va à 17h. Voilà. Kosambela eza mabe te mama. Mais mwana nga depuis orate examen mbala misato okomi kosambela lokola ya kopompe mpo na nini bongo? Papa. Nayebi. Liboso ozosambela boye. Tokendeke église dimanche. Mais depuis makambo examen d'état na yo okoma kotamwa na Bible lokola soda tamwa na munduki. Ata kutu soda tamwa na munduki kaka na tamwa etumba. Toki etumbela ta simba munduki te. Kosambela ezali lokola kolia. Moto po atambola il faut alia. Mais balia te lokola soso bana tongo lambo ya kolia. Na nzambe pa yo ka prière lemba. Koza na désespoir te. Vie bakili na o malembe. Ngai na bota bino nyonso boza mayele. Atande kono wana ndenge azokende wana akozwa. Yo pe il faut zo examen. Koza la pressé te pe kotala pe muninga kuna po kuna basali collation. Po eloko za ko intéresser bino sika sikoyo collation. Muninga biki pim pe ata ya corruption. Ngai na ko corrompre te na pension na ngai na lobi okosisa classe nzambe foko ndima nzambe. Papa. Eza na motendo zolo bakio 3 fois 5 examen eta na zwa te papa. Kombo na ngande bimanga na moti. Première fois, on a signé souche, mais 6 ans été. Deuxième fois, 6 ans. On a signé souche pour l'année. Mais papa, on a 6 ans, on a moi mineralité. Préfère le bien, on a eu maman, ailleurs, on a eu foot à mineralité. Deuxième fois. Pierrette, pension, on a gagné, on a changé à pantalon, on a changé à chemise, on a lobby qui est, on a classe. Yo qui ne signé souche, on a eu pension, na sali musala, na ndenge normal, na respecté, na commis, na souka na yango. Nani ko lete mwana nga asine sushi. So na ebisi na bina benga tata mosi Denise qui yondo na Belgique. Ko benga te soko meko benga na boka mne libanga na papa lo bien ta futa ndaku. Possible. Yo mbongo na o ya de compte final esila nango. Do ya sala nyonso. Menga soko na souci nga na zala nango mpona mona traitement oyo zo resepesa na nga ite. Yango na lingati ba boka biso libanda papa so ba boka biso libanda to se retrouver wa. Papa ka libanda papa. Pas maman.
ndako oyo mama na somba asalaka bato epuis bana oyo yanga naloba bandeko na nga bakopesa mbongo ya kolia ya komela classe na bino kolatana ndalingi te lobi lobi soki naza te onga munafulaki mwana yaya classe onga munasaba makambo wana bisama yango na boya nango na église mpe balobi nango babi te lokwa ndeti nayemba ye dimanche babi okoyemba ni sepelisa ye bango bakóma na bango futela nga classe bapropose nga kutu soki nazwi batinda ngai na université mibale okomi nécessiteuse mwana oyo yanga bengelanga mama na yo bengelanga ye ayawa panga na obanga bengelanga mama mama e nga nasali mbongo nasombi ndako nalingi bana nga basisa classe mpo nga natanga ye asomba ndako epuis yo église bando futelo classe lokola nga akufa makambo wana euti wapi mama makambo wana euti wapi ce depuis quand nga nakufi na te yo bakenda futela ke mama olobaki yango olobaki lopango oyo tosomba yango biso tovanda kobokano biso libanda nga na bangana na ngai nini makambo ya ndako na bana olobanga yo osombi ndako bongo classe bonbongo nanga ekendeka wapi ya pension yo mosuku ndako za mbongo ya pension bongo toliaka nini bongo soki nasomi ndako esa nini ebomi bato ebomi bato soki nasomi soki nalobi ke nasomi ndako nalobi mabe te bongo classe ya mwana nga namonaka mbongo wana lisusu mama na bana yango mbongo yango combien olobaka mbongo ya pension ezalaka combien onga na nafuta baclasse nafuta ya okona nafuta oyo mbongo nalobi mabe te mwana nde moto alobi yo bokangelanga monoko wana kanga papa nalobi donc bofandi awa po bosa réunion na yo na papa na bobomanga nango bozosaka na nga ngai nasi nalobi ke mbongo nabengaki Marie Kumanda na Belgique na Luxembourg atindira nga mbongo leki na nga wana soki natindi yango oyaka te mpona ofute mwana bobanda kofanda nga réunion awa na bibima bima ndako nga moto nakombolaka nalobi bima ndingo oyoka te bima c'est quoi ça makambo ya classe ya mwana nalobi nalingi koyoka ata moko te na boyi ufandela na réunion osala nga réunion na mwana sikoyo oya koexplike nga oexplike nga nalobi na boy boniko ubie nga ubie bango na ndako oyo boniko soba epuis nalobi nakuta na chambre olali Mawana ndio la sababu archange tu. Archange. Bébé, moi mki. Nani? Bébé azala kwa. Ngo zo la sana. Bébé papa na mino. Tu sais ça. Eza sens mambo sanga no mama. Yo pe nini? Yo comprendre kate. Nini yo zakala ngabo yo kuza bazoba. Zakala. Mama sana mama tika papa ko. Na wotika na sali mama. Ambai na ngati bona sali ni. Wane zaka. Lengisa. Ifo za biloko na eti. Boni kasi. Bien. Omoni ndikusaki biloko wana. Sikoyo ifo tozwa ipe. Bonde simbi mama. Mama te ngamo na zimbe. Omoni. Tata watakumizo bazoba mama. Mama papa na sa moni ngabo neso. Awok olia bongsa pina ko tobola ta pine. Mama zakala. Panique moko ya somo. Siko prise mibali na sani. Mama oyoki elenga ngote. Teza na mwa bien. Na mama bete. Bien oza bien, za mwa bien, oza bien. Omoni oza iko wana makambo leka. Lo mama mnoki sa siko yo to sala boye. Yo kosa yeke otenga zemi. Nazana zemi. Makosa ke nazana zemi. Kosa ke nazana zemi. Et puis nazana mineur. Na kosa peso ke nazana mineur. Oza mineur. Tout zoye bien. Kosa ye lisusu ke banoko na biso ba généraux bazali pour mama soki yebisi noko na biso wana généraux ekozala biso ko capitaine te na famille ko généraux yo lisusu généraux kwa banga penza yo sala ka ndenge wana yo kindenge na zo yebisa yo na ke bona ke kusi ke na zemi na za mine toza ba non so ba généraux pour soki ba yoki ekozala mawana yo tena bise ke yo yebi déjà ke ngana na zemi yo sala ka ils ont 400 coups. Ils ont monté 400 coups. Il faut préparer bien. Ils ont monté. Donc, boye, na vanti.
omondi naza boye koseka te ovandi mpenza na colère nyonso noseka te omondi na boye na na zina wana nakosi moko sandi nakosi esu nabi omondi eza bonazala nanga mine kolanda monene te mama ayebi pierrette ayebileki na ngani ayebi nongba wana na baka naza ata azali pierrette molai wana pamba nini banoko na biso baya bagénéraux soki obongisi makambo te ekobebela yo mama ndenge akobanga kofi ndenge abangana na ye makambo na mama mbongo to oluka nde mbongo siko so ayebalanga oyebisa yeke mama akonvoke yo aya epa na ngai nazozela ye aya kobongisa makambo ozomona aye aloba mama azobenga yo mama ayebi asi aremarke ya mama abota kala asi ayebi kake naza na zeli ozoka toyoka niti Bodoline, oui vraiment, nazo comprendre monsieur le comment, na comprendre rien. Encore et à coquette à barota sukato ça coquet à bokité. On comprend. Oui, oh, dosé nano. Oui, bien mo na pire esprit penanga na bulaka net na yebi. Obi ko reverser penanga non, ozaka na face moko boye caché. Donc oza mkonga koba mo boye et bomba ba plan na otu na kati Bodolino. Mais il faut à partir de moment oyo donc a étalé ba plan na otu libanda boniko. Doyo benane osala bena un temps banini oyebi ke donc ebima nango neti pena bu neti kaka ofukamela première communion pa sango et pas tata labe donc bien mafukama donc nzoka ofukamela momi ofukamela kabestan ve boni pe boyeko na bien dobabi ici na fabrication va moment vide ou bien on aurait communiqué mon boende que ça va communiquer ba régie des eaux banini ba SNL banini oh maye kangama te balobi ono ba momi ba okangama ozolo ba bon parce que yo nano lingate Obi que depuis pe na mona yo depuis tout ça non na mona momi note nga ba momi nga la nyokola ba momi so leka ba kotia ba kotia ba la crèche na nyonga ba momi wana ata yo moko oleki kaka na ba le chat bor wana ville wana Bodolino nga na nyonga ba momi voix mira oyebi ko reverser oyebi que Bodolino mira soko tieye oyebi que ça dessin animé mais vivant omona motema no na kati ya motema mira donc ozomona oyebi lettre ya liboso alphabet ezalaka oyebi elingo loba nini amour oyebi ke mira mpena azali amour oyebi ke lettre mibale na alphabet eza nini b me na lingala balobaka nini bolingo sangisa amour na bolingo eza mira sikoyo oyebele omoko oyebi ke awana mpe kozala yango mpe aventurière na pire esprit mpe enta mpe baluka mpe enta mpe match mpe baluka mpe Bodolino wankovia boniko oyebi ta batie te batie mira wana batie mare sara awa mira asweloni elo te sara aza na motema mais mira aza na bolingo amour oyi makambo oyo sara saa na vina oexplike nga po bamira wana na bosani te bamira wana à part dépenser odépensela ye ya ta hermon fo boula yo ando faisait na hôtel 3 étoiles avec des 4 portières d'un chaise liboso 3 chaises na sima okokama lokola quand j'étais petit oyebi na quartier bando bengo vieux Zokoto afaza na chambre salon cuisine on comprend mère Sarah sikoyo
afungoli yo aémancipe yo okomofaze na baflat banini ere mauvaise eso totambola nayo ngakuma bien masolo ya mapeka banini na mbali mais vi osolo baville brequin osolo basaye 48 bodolino grâce à mère Sarah banini okomi mpe ere moko mwa batunga mwa bodolino tala bodolino batia mira batia sara mire elo te omwe sara ta sara ta mire elo te libundu oyebi ke jour mosusu tobimane so mère Sarah libundu siko mirana ndundu te bon tozwaka mira wana na kimwindu na ye mira tozwa ye na kimwindu na ye sara ubien tozwa mère Sarah na kipembe na ye oyebike nalingaka sara parce que na ntango wana mpena talaka yo moko mais sikoyo ntango naye kofungola miso donc na banomona mpena loin oh déconne réveille-toi tala oyebi basara wana eza badiske kala réveille-toi ese kota mabulu opianga raison réveille